Moto nini te grimace te. Allo téléphone eleki ba générique tout ngai allo téléphone. Comment bolingi bovidise nga na bato bayebi bavérité bango moko deya nde baza na bazwi réponse car na likambo oyo olobi bayebi vérité. En plus bana ma il faut batravailler, faut batravailler, batika babiloko oke biso. New Arena na la défense ya Koffi Olomide. Te te, nga makambo ya vie, vie aza légende, me makambo naye na kosola yango te. Omoni bavie baza balégende, bavie faut bayebaka ntango yo oza légende, ntango légende moko abotami, faut pesa ye ngwende, opesa ye makambo et il faut pas mélanger les choses. Ker moko boye okendaka na king ndenge donc akobeta masolo ya vie te. Donc voilà, babenga bapeti wana oyo bamankaka mankaka balobela tomonana te. Ye nga nazwa charge na ye te, nazwa charge na ye te. Ye te moko koloba bongo te mpo bilili ezali. Ye nazwa charge na ye te na makambo oyo na Kabuya osele yo te. Boye ezalaka ke omoni tellement souffrance eleki trop, ekoma okomisa bato bacomplexe. Omona ye oleki na ye ye mais nasukisaka Kongo kaka na danse ya makolo kaka boye ne natika na bango na pose bazala na bongo siko danse ekoya. Wana ezalaka danse afali ye moko. Te, ezala ngai, ezala pose te, ezala danse ya pose te. Danse oyo baeto babina nyonso wana eza danse na ya ngai so nini mpo nyonso esi esalama. D'accord. Ya juste naloba yango ke naosenga te ke batikelanga place po terrain eza compliqué mpo bato bakoyemba fort. Donc ngai naye kaka, ngai bato bakoyoka kaka miziki kaka Boussole aye kaka bimisi kaka plan, bato bakobina, babina yango kaka bongo. So otali Chili tout le temps koyi micro, so otali ba VG Dream koyi micro. Sakasi te ya rete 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 su après na moment na nayaka tu allez. Bon, baza ebele bato ba bavi nanga gloire ade. Est-ce que torappeler bato ke oza oza na ye direct? Est ce que réaction na famille esala ye? Nayeba te soki ezaka limba nani nanda otekela, je me rappelle plus. Merci à vous, chers abonnés de Sans Microbe TV. Merci de nous avoir donné encore cette confiance. Et merci Nabino Baibopé Biso amour wana po tokolobela. Confiance te sans pourtant te toucher pe côté amour. Merci Nabino na baye oyo bazalaka partout. Amérique, Londres, Suisse, précisément pe na France tolinga to souligner na bandeko bapesa biso sous confiance. Toye lelo na kati ya studio nde bozo remarquer toza awa, mais artiste moko abengisi biso photo solola abi aza na message fo apesa bino, aye na eloko ya sika, aza na remarque ya sika oyo asali mpe na musique congolaise. Il s'agit bongo na Boussole, un animateur très talentueux. Abeti na bato oyo bayebi ye déjà, tokoki lisusu kobandela te na parcours na ye, mais au moins aza na kombo na kati ya République démocratique du Congo. Il s'appelle comme ça Boussole, à qui je dis bonsoir na yo Boussole. Bonsoir Patrick Massidi Papopi et bonsoir, bonjour na batéléspectateurs tout baotala biso na RSU bango Black Panther ye aussi 112 moto ya misala. Donc okutanga mpe en pleine misala. Misala. Voilà. Deux fois yango toyokuta na en pleine misala, mais deux fois yango mpe totuna question oyo tolobelaki ya liboso ya deuxième fois yango eyozonga misala yango tozomona, mais suite logique nango ezozala te, tokutoka na bastudio. Mais suite logique ya studio, déjà je travaille naosa course na motu te. So moto na ndako esuka nango esala nini, nabima ti? Ben oui, travail mpe ekomi da na suka yango moni ke nabengi yo. Merci vraiment mpona ondimi invitation na nga. De rien, mosala na biso yango. Et puis ezokende bien, makambo tout pepele quoi. Bor ekomi da na suka na olargele bango 20 $ oyo nalakaka, 20 $ soki esili. Ekomi ta 40 te boye po normalement fo ekoma 40 mpo ezalaki na 20 $. Wana soko oyo nga nabenga 20 $ eza par rapport ya inspiration na ngai nde nabimisa 20 $. Donc ba 1000 nakotiango mpe 1000 balles, nakotiango mpe 7000, vanité de vanité. À l'époque natunaka question na bie bafutaka yo 20 $ yango otiaki titre phare na yo ezala 20 $, mais lelo totuna nini? Ebo bato batiaka neti oyoka moto mosusu abimisa disque atiango option o vanité de vanité, oyoka moto oyo esprit boye ezaka selon moto aza kosinspire quoi. Donc voilà, voilà. Un artiste aza ko s'inspirer tant 20 $ sikoyo ekobima nde bato bakocomprendre sikoyo vision. Po vision eza makasi, nayebisa otaka Black Panther, Mister Allo Téléphone. Tikali kaka na maloba Black Panther. Ya maloba. 612, motu nini? Grimace. Te, te grimace te. Allo Téléphone eleki bagénérique tout. Ngai Allo Téléphone, koma bolingo ovidise nga naza mvi boye. Parce que olimwe. Te, nalimwe te. Toza na poto, tosola na poto na bafeti. Tosola poto. Ya tosola poto na bafeti. D'accord, tosola mpe na poto. Na bafeti. Feti nini oyo okenda oyokaka Allo Téléphone te, frère? Malgré baquestion ya bino, baréponse ya biso, je pense que na toujours les meilleurs, na toujours likolo. Ezali siko naozwa temps ya kosala toujours, nazalaka na bar place nazali. Moto akitisa aza te. Gelor Boussole, likolo, Allo Téléphone. Gelor Boussole, Gelor Boussole. Kandi olobi tosola poto mpe na poto mpe ka balobi Gelor Boussole, bakosi ya Gelor Boussole. Na banani? Na bamanager. Manager akosanga? Bamanager bakosi ya Gelor Boussole, bayebisi etikala to na 5000 € moto opesa yo kuna, ozwaki 100 €, bapesi yo 5000, 3000 obaleli mwasi, 2000 bilamba, après sili nango. S'il te Boussole plaît, alima. frère, s'il te plaît, mare ntina makambo. Te, tokotisi mare te, topesi ye na barespect nde nyonso tolobi oyo Paris ndenge olobi. Nayebi Ndenge mpe makambo olobi. wana te. Motu moko te apesanga 5000 oko, non. Ezalaka ke donc ngonga Nzambe ebeti quoi. Il y a un temps pour tout. Et puis lelo je me suis décidé que naosala carrière nanga tout doucement et puis voilà. Lelo Boussole otikali lokola, toloba ngo, oza lokola observateur, lokola biso mpe nyonso nde totalela musique de loin. Lelo so omoni musique ya Congo, omona ona niveau nini so obosa analyse de loin? Ouais, musique ya Congo ezokende bien malgré tout. Ekomi siko mingimingi motu ye moko il faut personne nde toloba na terme quoi. Donc ekomi motu ye moko, mwa showcase, mwa nini, mwa nini. Donc il faut ozwa mayele. Donc faut ozwa mayele. Tokoli déjà, kokoliaka te, faut so nde nini, état d'esprit donc posé. Omoni ke esenga nasala na osala. Je pense que nakozala fierité ya bato na ngai, fierité ya bato to balingaka bonne musique, mpo napesi makambo naosepelisa yo tout à l'heure en exclusivité na Sans Microbe. Oyoka sikoyo 20 $, bomba bomba mabe kua, oyoka, oyoka dimension ya travail nasali. Bango te, papa. Taka moto abetana Aigle na likolo na mosika. Moto abeti na Aigle, me kotala mpe baninga mosusu, komona mpe Kinshasa ngo ndenge ezokende, particularité nini ya sikoyo ya nango na musique? Po parce que toloba baafro Congo mpe ezali musique nyonso ekoma obeta lelo, ezozwa place, mais idée particulier, particulièrement musique na yo ezala ya ndenge nini? En tout cas na ozala mpenza lokuta mabe, na ozala mpenza na eza te ke so nini, mpo nyonso esi esalama. D'accord. Ya juste naloba yango ke naosenga te ke batikelanga place, po terrain eza compliqué, mpo bato bakoyemba fort. Donc ngai naye kaka, ngai bato bakoyoka kaka miziki kaka Boussole aye kaka bimisi kaka plan. Bato bakobina, babina yango kaka bongo. Ngai bato babina nga kaka bongo, ngai kosankete te, mpo ngai aza déjà. Assurance ozozonga? Epa Nzambe, assurance na ngai liboso Nzambe. Est ce que bangisi yo te par rapport a bandeko no mosusu oyo kobeta musique awa, oyo ezalaki bakusto, soki edérange te totanga bakombo na bango, Kusto, Billy, babimisa chanson moko? Tokaki ke bacompliquaki bango vraiment na niveau ya Kinshasa wana. Baclip na bango mosusu mpe bainterdisaki bango. Oui, c'est vrai, c'est vrai. Biloko wana ebangisi yo mpe te? Mesure nini ozozwa après? Nga kutu makambo wana kutu, nga nde bato wana bablokaka wana nde baoloba tozozela obimisa, ezowumela dela te. Bango bato bablokaka wana nde baozela oyoka babiloko. Nga nakoti nde tiobo, nakoti kaka tiobo kaka, naza wana kala trop te. Donc feti bato baobina, nayebi so 20 $ makambo likama na mboka. Ntango nasololaka boye, Nick Cheta, Trésor Bakala, Maître Merlin, encadrement na section musique, bango balingaka pembe. Donc pembe yango wana naosolola, bakoyoka musique, comprendre. Voilà, baoyoka musique là, je pense directement comme ça. Il y a Junior Lissa, si topesi yo bambote place ozali, Alain Salambi, Cartouche Katanga, Mobala Molai, topesi yo mbote ya trop. Topesi so mbote bongo na Alain Salambi, topesi bino bambote ya trop. Tokolinga toya lisusu par rapport kaka ya oyo ezolobama na mwa kati ya musique na bino, mpo musique yango mpe ezalaka mwa un peu compliqué. Eh, obeti kaka ba générique ou bien lelo Gelor Boussole ayembi pe? Oui, nayembi, nabwaki mpe mpo eza deux types, deux titres, chanson na générique. D'accord. Donc na nzembo nayembi, na animation nasali, na danse nabini, eya mpe na badanse, mpo badanse eyali, badanse eyali mpo nga asalaka badanse, donc bato bakobina badanse ya bien quoi. Osalaka badanse? Danse nini deja osala bato bayebi? Bato bayebi ti neti ka danse asuka oyo nasukisaka Kongo, kaka na danse ya makolo kaka boye, ne natika nao bango na pose, bazala nao bongo, siko danse ekoya. Wana ezalaka danse afali ye moko? Te, eza ya ngai, eza pose te, eza danse ya pose te. Danse oyo baeto babina nyonso wana eza danse na yo? Ya ngai, ya ngai. Nini esalaki olobela yango te? Po parce que ozalaka kuna. Te, na bandeki kolobela yango, nga bato batienga nga, bato batienga nde kakala trop te, mais nayambiaka na masolo. Donc lelo nde sikoyo nayebani international officiel, mais naza moto ya makambo, donc nayebi makambo yango kua. Nasala trop mpe nakocontinue osala nanu mpe esili te, mais nasala trop selon nde na, hein, carrière 14 ans quoi. Mpo nasali na eloko te na musique ya Congo, na bandi nde sikoyo, mais nasala trop na sens ke nde totravailla wana, osanti ke napesa baidée sérieux des fois te. Bondo travaille ndeni na kati ya groupe yango? Oye na danse, nani naye na cri? Oya ngai, bon, ngai na travailla trop, nayaka na bacri na nga na badanse na nga. Tantôt bana mai mpe omona basali bacri, natieli bango badanse. Mais tomonaka mutu moko alobi na Master Fali, je crois. Maître Madova. Maître Madova. Napesi ye mbote, oui. Ye moto azalaka plus côté chorégraphie. Bon, wana eza boulot na ye, mais ngai soki omoni babiloko yango eyaka nga kaka yango moko. Ye aza profession na ye eza danseur, mais akoma mpe chanteur, ayembaka. Nga sikoyo naa sikoyo animateur, danseur, batteur, bassiste. Wana ndenge na bino ezalaka, particularité na bino, bosalaka nyonso. Ebandi na kiyaya. Bambunda eza awa, nakokota sikoyo mpo mona badémonstration, biloko fo tolakisa mpo motu, bato bacomprendre talent ya motu. Donc toko biloko eza, tokanda okota kame eza na toko nanu bete na mbundu, oyoka makambo na scène na 20 $, na bandu bete moto atokie kuna na cabine, na bandu bete atukumu. Musique eza na nzoto, eya mpe na nzoto pere, bato bakanisa o trop te. Tozoka mpe genre mo musical ekomi lokola bato baobeta, ekomi plus ndeti bacongolais bakoma okopie, babenga wana baivoirien, voilà. Yes. Baivoirien toloba. Wana bato baenvie po bato bango nde baenvia nde biso. Bango bayoka musique bapapa Lwambo, bayoka musique ya bapapa Wemba, bayoka musique ya baWerrason, bayoka musique ya baJB Mpiana. Lelo bayoka musique na biso ya baaigle nde tobeta, donc baoyokaka biso, ozo comprendre. Eza kaka ke omoni tellement souffrance eleki trop, ekoma okomisa bato bacomplexe. Omona ye oleki na yo ye, mais tellement bango mboka na bango eza bien, baza na mwa baavantage ya makambo yo komona, ondire ya leki or ya bato yango ntango bayaka so na bango ezalaka boye. Donc d'autre part nga mona yango ondire eza bacomplexe. Lelo oza mpe na moya koloba na ministère ya Culture et Art na biso par rapport ya bino bajeune talent. Okozala mpe na analyse moko ça sur ça, par rapport ya soutien ya bino bajeune talent bozobima, oyo olobi ke bino bozwi musique lelo na mwa relève wana ya sika? Est ce que okozala na mot mpe ya koloba na En tout cas, ministère wana? Na ministère na biso, so nakopasser message, je pense que mokonzi oyo aza wana, batiaki ye wana mpo ayebi mosala yango bien, bameka kosunga biso baartiste mpo esala biso esuka bien. Donc message nakolobaka yango wana. Donc à part kosunga biso, asala nde makambo mosusu te, basunga biso baya yo tozoya mpo to Bino kaka bamusicien donc? Surtout nga na otala plus na biso, plus biso baartiste, voilà, voilà. Mais bata mpe baartiste peintre, bato tout quoi, bata mpe bino. Voilà, namona bino na Kabuya, si je ne trompe pas, si je m'abuse pas, namona bino. Est ce que bosuki wapi na EP na bino wando? Te, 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 ye na ye te, tomonana te. Ye nga nazwa charge na ye te, nazwa charge na ye te, ye. Te, moko koloba bongo te, mpo bilili ezali. Ye nazwa charge na ye te na makambo oyo. Na kati ya studio. Na Kabuya wasele yo te boye, nga te, ezala basele yo banini, bango bakanga kuna, talaka ekira ndenge wana po bazala kuna, nga te. To wana ozoboya mpona koboya to eza te? Nalobi bango naotala mpe bavideo, tomona baorépéter. Ngai namona yo, nga namona yo na ye na siège, bozolinga na studio en plus. Ah, na studio na kabo. Ah, ngai te, oconfondre, okoconfondre te boye. Kabuya napesi ye mbutu. Apparemment kotikala bino ndeti bino mo mpe soki ntango botikali bokabwani lisusu mpenza kua. Nga depuis na banda baémission, nazalaka nga moko. Oya bastudio, nazalaka nga moko. Nga azaka nga moko, nga aza ndenge, nga aza ndenge, nga makambo na nga moko, nga na nga moko, nga na na mutu te oyo to ndeni te. Nga osala makambo na ngai nga moko, donc ebebe ebonga, ebebe ebonga nga moko quoi. Voilà, donc bango kutu te. Voilà, tozoyeba bien ke ndeko azokima, tozomeka moko kokima. Babili bagole solo, donc voilà, bato na ngai, mais bato na ngai, mais na makambo penser mpe ke lobi bosala sous forme académie moko boye, esalamaka mpe awa? En tout cas, entre vous les anciens de Fally, surtout tobenga bino bon. Te, en tout cas vraiment naa na bulu wana te, mais soko tantôt événement mo ezali, baa bamaster quand même, faut tosolaka vérité. Naza na rancune na motu moko ntina bango to, malgré place bato bazali, baproblème ezangaka te. Soki lelo babengi ngai, nako bapakoli ngai, nakoya wana na participer vite fait et puis voilà, tant qu'artiste quoi, pour mon boulot, mon boulot. Osenga cachet pene mpona bango? Mais makambo ekomi bongo te, makambo ekomi bongo. Ebo bango bato babetisa nduli wana, c'est que producteur faut azala, parce que producteur oyebi ke Black Panther ya 612 Mister alo téléphone. Makambo ekomi bongo, tak tak tak. Ah, osentir na équipe mobile sikoyo toyeba Valentino, Rosika pesa bakoyiba de Paris, Baguy Kabemba, Bacalvin Kunga, Batapis Rouge, osenti donc osenti staff mobimba, Baparzoria, Parzouzou 57, omona Bakevin Pululu, donc bato baebele quoi. Kotikala na bino awa, babaki bienvenu chez Jonga. Apparemment non, ndeti tomoni yo te. Force no ezala nini? Pourquoi ozokende nano te? Bon, kota Jonga déjà nalobi eza mabe te, napesi ye mbote, grand prêtre Jonga Kula. Eza mabe te, bato babetaka wana baa bagrand star, basala mpe baexploit. Ya danger. Des fois te, mpe to ignoraka te. Eza ke nga na yano na makambo oyo na bacompte à rendre, na bacompte à régler na bafan. Faut bayokanga bafani, faut bayoka esu bonne musique oyo Boussole asalaka, asango sikoyo ya ye moko. Donc yango me naocalcule bamakambo mosusu te, mpo naza na projet nabimisa son, nasala baclip. Mais kuna nakendaka na ngai epa Jonga, to tozala kuna, naliaki, namelaki, elekaki bien. Tozali mpe chez Mathieu, napesi ye mbote. Namoni mpe DJ Lutoniadio, DJ Mel, ba DJ tout ya Paris, donc ba DJ Davido, ba DJ Love, donc baza ebele quoi. Concert du siècle, concert New Arena, parce que lelo tolobaki Boussole mpe tant que koko ya Kofi Olomide, koko ya Rambo, oya mpo participer. Oloba New Arena na biso? New Arena, la Défense ya Kofi Olomide. Te te, nga makambo ya vieux, vieux aza légende, mais makambo na ye na kosola yango te. Omoni bavieux baza balégende, bavieux faut bayebaka ntango yo oza légende, ntango légende moko abotami, faut pesa ye ngwende, opesa ye makambo, et il faut pas mélanger les choses. Ker mo boye okendaka na king ndenge, donc akobeta masolo ya vieux te. Donc voilà, babenga bapeti wana oyo bamankaka mankaka bato, barespect, balobela yango. Donc voilà. Totuni yo tant que artiste d'abord. Te, ngai te, ngai te na makambo. Et puis oza awa résident na Paris. Ngai ma makambo na ye wana, ngai te. Mais ozala Babenga bapeti wana oyo bamankaka bato barespect, balobela yango. Mais eza d'abord avantage mpona bino, concert moto azongisa. Ngai esi nabeta Bercy, esi nabeta nanga Bercy, abeta Bercy ya ndoto te. Beta moto adévierge ya Bercy, moto ya liboso. Te, kodévierge ou pas eza problème te. Nalobi kaka ngai nabeta, vieux asala makambo oyo ngai na oreve na nasala, mais nalobi kaka donc na ndenge ya bien, faut mpo makambo mpe ekende bien. Neti otuna ye mpe makambo ya musique, hiérarchie ekontaka. En plus oyebi ke balhomme qui a vécu baali na makambo. Ntango ozobosana, opesa bato mo baosala bamakambo mayoto mpo internet, mpo na internet motu mwana eloko te. Omoni eyaka baquestion na otyo biso tout à l'heure. Donc mutu moko oleki na ye yo, mais tellement kaka ke baza mwa organise na bandenge na bango mwa boye, yoko mo ondire ya leki yo. Voilà, ya sola makambo na ye na bapetu wana bamankaka, babengaka so banani wana babeta masolo. Bon, voilà, na ndenge ya bien. Nde toza na mwa kanda kanda ya na bino euti wapi? Nga azalaka na kanda te, nga na kanda te, na nde na concentration ya 20 $ efe bima, efe bima 20 $ efe bima. Eumeli vi mpe bamakambo nayaki na yango, bapréparation ya libala na nga. Nzambe mpe asali grâce, eleki bien. Et malgré c'était pas facile, mais sikoyo kitoko quoi. Apesi grand prêtre mare mpe na palais, nayebiki ya kolanda. Bagros bisous, Fanny Muteba, la reine mère, mama mokonzi, tie basalam. Totali acoustique to tobengango bongo, oyo ex président na yo ti obeta. Est ce que lelo omona danger te na baye oyo bazongaki kine ke baya lisusu boye? Est ce que lelo Fally akóma na musique wana te ya kobengisaka bamusicien étranger baya koaccompagne musique na ye? Ekomi peur te mpona bandeko na yo mosusu oyo bakita Kinshasa? Te, musique ekendaka bongo, musique eza bongo. Aza professionnel, un pro atravaillera bongo, un pro. Ozala danger te na bandeko no oyo bakitaki Kinshasa? Na bango baorepetaka te, eza mpe musique te, barepetaka banini, baosala makambo. So concert eya, baobengaka, baobeta makambo tout te, fo azala. Tozoloba danger ya awa mpona koya poto. Yango na bi makambo tu te mpe ekosenga mpo concert oyo prêtre abeti na oti, omona eza abeti alo telefone, ozomona dimension, baloba batembe botiaka 612 en personne. Ero Fally Ipupa ayembaka, ozwi ya Patrick Massi. Komona animation wana lelo, ndenge otikali bandeko no baanimation, nani lelo azobooste, nani azotya lelo Fally wana? En plus amatisa susu dicap musique na ye wana likolo, animation wana lisusu likolo. Bato bayebi bavérité bango moko nde baza na bazwi réponse car na likambo oyo olobi, bayebi vérité. En plus bana ma, il faut batravailler, faut batravailler, batika babiloko oke. Balobaka le savoir ne ment pas. Preuve en est, omoni lelo ke malgré tout na mosika, mais aigle avaloriser baœuvre na nga parce que j'ai bien travaillé. Donc bazwa te ya kotravailler non ke mo nde baosala baémission, bato batikala baza bamusicien te, biso te te, baloba biloko ya ndenge wana. Alo telefone wana ezalaki ensemble de bino tout? Alo, alo telefone, obengango alo telefone, alo telefone. Bato bazwa bagénérique tellement esala rien, ebima ya bango comme alo telefone esala eloko elongo yanga. Ok, na ndimi. Donc toloba nini te? Nde tozoloba na nde kaka ozoloba na toloba nini? Alo telefone, yo nde moto opesa 70? Ngai napesaka nde alo telefone. Alo telefone ozolobela wana nde ya ngai. Alo telefone, bato babinaka wana: alo mama, alo, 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 alo telefone euti na lola, tobongola mitema, lia lia na bolaima e, ale lia lia na bolaima e, yaka tosala makambo ya ralenti, makambo ya ale ningisa loketo, tobina na ralenti ye. Ipupa azoningisa loketo na ndenge ya eteko kota, fo ozongisaka prise ekaso. Il faut toujours, faut travailler, faut pas balobaka lobaka kitoko te, basala mosala. Un jour, le un jour omona mpe prêtre mpe akosala mpe show mo, babwaki mpe bacri na bango. Te, maintenant on dirait ozo sous-estimer travail ya baninga mosusu, plus ozopesa ya yo nde. Te, ko sous-estimer c'est trop dire, nalobi juste vérité. Tozongaka na ligne oyo ezosala makambo ndenge bobandaki kobosi wana na bino nyonso. Nani oyo bando omonaka so batie nga na ye farafara, tokende bien? En tout cas bango tu babanda otravaille bien, baotravaille bien, mais nalingi so baaméliorer nde lisusu. Na moto amélioraka eza moto azosala na bafaute na bien te wana. Te, en tout cas na mosala tout, je pense même yo nde otravaillera, boza na toujours obakisa oyo ezangaki. Donc yo moyebi ke nakolinga te nazala. Kozanga wana nde ezozangisa mpe, kozanga wana nde esa vide, ezosala défaut. Problème nde yango wana, kozanga wana nde ezosala défaut. Voilà. Nessa. Il s'appelle comme ça. Yannick WhatsApp. Yannick WhatsApp. Il s'appelle comme ça. Amigo Ngombo 24 commune amoni ba moko Diezola. Venanga Yves. Hein, venanga Yves na bosani te Hortense Mpia. Hortense Mpia na kati ya Paname, Batete Mianda. Guy Basket, mokonzi ya deux continents. Na bosani te Pichu Bongoso ya Didier Mbokolo wana père. Ya Didier Mbokolo. Omonaki te na libala, ye moto alobaki. Topesi mbote mpasi aza, topesi mbote bongo na Joyce LBG, topesi mbote bongo na Yannick WhatsApp, topesi mbote na Junior Lisasi, oyo ya ngai tozalaka na bango Omba Lumumba, topesi yo bambote, Patou Kabango, ingénieur Serge Kabango, topesi yo bambote. Tokomokoma na biso na suka. Est-ce que olandaki bamessage oyo nyonso oyo Roboswag asali bino na baremarque yo ozoloba ozotravaille abi kuna pena mwa? Ye aza musicien te, ye na nazwa charge na ye. Ye aza musicien te, ye aza musicien papa. Bato mosusu baotia badésordre, tantôt wana commissionnaire ya bafille, et puis voilà, voilà, okomi bamo musicien, bobetaka bamusike na baboite mpo bomankaka bamusicien. Ya musicien te, soir soda toboyi te, ba musicien te. Il faut arrêter babétise wana. Moto ya ndenge wana mpenza tozozwaka temps olobaka nkombo ya Aigle. Ye eske ya kokita na Côte d'Ivoire, 15 personnes bakiti na aéroport, baya kozwa ye, donc bayebi ye te. Akokita ata na Braza, ka Braza ya bango wana, Braza wana, akokita na Braza, 7 personnes baye mpe kozwa. So nayebi nationalité na ye te, so bamercenaire wana aza so soda koma so motu, nayebi kutu vie na ye te. Donc nayebi ye te, natali ye kaka azolobaloba, osala na rien, asa eloko te na nde oyo toloba aye eloko te mpo asala rien. Baœuvre oyo eza na marché. Papa, tosolola po toka nde na oloba abetaka wapi, toza na bafeti. Botika bato mosusu. Omoni siko ntango ozoyoka boye, omo ondire a musicien, a musicien te, a musicien te. Faut baarrêter babiloko wana, faut baarrêter baconnerie wana. Donc so ya ovandi, olamuki, fiododo fiododo, dis à quoi t'as fait quoi, frère? T'as chanté quoi? Osala nini? Oza nani? Bayebi yo wapi? Mutu oyo yoko tozobanga nano wana, Rafat personam, so atelemi liboso ya mutu ozolinga oloba kombo wana, angunzaka mutu. Ça c'est mon vieux. Omona esprit congolais, omona esprit kinois. Yo mpe ndenge ozolobela, apparemment nde tokomi na baboule ke soki esimbi nango te awa, nakozonga na pa yaya kesa na biso ya ndako. Ti non, c'est trop dire. Ngai déjà bapekisaka moto alingi okende kaso ake te. Nakenda déjà ya naosala makambo oyo esengi nasala na minute oyo. Na studio oyo okutana na studio na otravaille, so naye tantôt na baboule mosusu, tantôt lingo omona naosala rien, naoprépare avenir na nga. Nalobango déjà ya facile te, mais je dois le faire, naosala yango masidi. Oza d'accord? Banani bana nsima no bapesa confiance wa makasi, ozobangisa wana assurance moko boye? Mais il faut comprendre qu'assurance faut ezala mpo ti sikoyo générique eleka lo telefone ya te, so motema mabe te. Mais tantôt yango ezo badisque d'or, ezo batrophée kilikili. Donc bazoluka baboyi kotango Kongo ezaka boye, bamoni eloko ya kitoko, bakomoluka basala ngo ndenge. Lelo so Fally azwi disque d'or, toloba mpe ezala par rapport ya ye mpe eza mpe mbala liboso te boyo asutukela mambo ya disque d'or. Ya ese aleka bamakambo wana, azwa babiloko wana tu. Ya na biso orchestre ndako, tosani toloba kaka bongo. Ya na biso orchestre ndako, ata ebebi na okotona ozonga, bandeko batata mwasi. Singa famille mpe ebendana na mekabwana te. Famille na yo aza lokwa makila, monoko ndambo bwaka soi, ndambo mela. Donc voilà, nayebi ke place prêtre aliaka fier na ngai, ayeke petit, fait pas de bêtises, et puis marié, nous faut marier. Bando tikala awa déjà, est ce que ozwa déjà coup de fil na banda otikala awa? Yaza na makambo ebele osala, mais je pense que message ekoma wana, faut yeba quand même. Te, mais attends, oti mpo kobala take ya cotisation ya famille, mpo ezalaka na famille tout so moto akobala mwa enveloppe, bajeune, baoncle, banani. Mais tout à l'heure na toyebi so omoni ete ya Didier Mbokolo, basada Mbokolo bayaki, bazalaki mpe balobaki. Donc la famille est sacrée, la famille reste la famille, ça bouge pas. Mais oyo eza sikoyo ndule esenga boye, fo nakende yango boye tanke boussole 612 soldat. Biso toza mentor na nga, bato bayebi ke c'est Aigle eke alo telefone ti lelo movanda na ngo nde boye. Eza classe ya King. Yo moto azwa charge no aza te, yo moto azwa charge no toloba bakaniama. Bacolonel Patience, bagénéral Bokinda. Sikoyo bakokesanga motu wana ototanga nkombo wana, bakende kosala, basala ata kraka muzika obe FARDC muzika, naoka mpo okesa basoda ezalaka. Nani? Ye mwana wana. Mwana ngo nani? Oyo azoloba, olobaki aza musicien, oyo aosala makele na te, aza ni musicien na eloko te, ayebi ni makambo ya miziki te. Tala moto ya ndenge wana mpena, nayebi te quoi, frère. Message nini okozala nango na bato nyonso bazozela 20 $, bato nyonso balingaka la bonne musique? Nayebi so tout à l'heure za na fungoli, oyoka siko niveau ya piste, oyoka niveau ya makambo nasali, omonaka ete musique eya na corps, toyebi yango. Yango monanga nazalaka silence trop mpo nayebi makambo na kosala, nayebi, nayebi makambo na kosala des fois. So mpe botikala yo na Kabuya, bobendani, bobeti eloko mwa lisolo ya 20 $ yango aza mpe bien. Oui, Kabuya aza bon artiste, malgré tout aza mbeya mbeya. C'est-à-dire? Aza mbeya mbeya, ya mbeya mbeya ya soda, mais Ndeko na ye tika kutu na ayoka poto. Kutu basala Nzambe te, ebonga ye ese koyokanga. Ndeko natika na poto oyo, omona bafilm oyo etambolaki na tolinga to répéter yango te, esalaki oyo d'abord ndeni? Ah, biloko ya ndenge wana efo esalokaka mpasi te, ndeko na ngai. Talaka na bato basalaka bato biloko ya ndenge wana vraiment. Hein? Okosala moto eloko ya ndenge wana, eza ata na mawa pa hermanisme eke ya bon, toza bato. Mpo yo osali ye boye, okanisi mabe osali ekorattrape yo mpe. Donc choquant, mais bon, c'est la vie, hein. Courage frère et sois sage là où tu es et puis voilà. Voilà, tokomi na biso na suka ya mission na biso. Boussole, message nini okozala nango ya makasi na population, na bandeko oyo, communauté na biso oyo bazozela? Bato mosusu mpe balobi ke Boussole alimwe tellement trop, amonani mpe te pendant longtemps, babungaki mpe mwa image so ya Moto Boussole. Abungi aza te, bino nde bozolinga Message bobungisa bato. Ngai Message nini oza nga nango nazali oyo papa, olancer bato par bazobeta rapport- lo telefone na bafeti na bango na Kini. Nga naza succès na kutu ya makambo te, ko succès Matete, ya Njili, ya Lemba, nga bate. Nga nazwa succès ya Kini mobimba, Kini mobimba. Nazwi Braza, nazwi Gabon, naye ti na Poto, nazwi ti États-Unis. Donc nga bapesa ngai yango ya kopesa, ozocomprendre place makambo euta. Donc tosala bango je moko boye, donc bapesa makambo elata nzoto. Donc ngai bakoyoka miziki, nayebi ke baza kosepela bango tu, babob bianga na kati ya London, eh? Julien Iwala, masa na ngai, aza na minute oyo. Bana Suisse bakotaki, Amigo Ngombo bazali awa, Ben Ngombo japonais, fils Kapata, mise en jour, Gelor Busoli yeyo à mon travail. Donc musique eza bien, musique euta na lola, master, ocomprendre que musique euta na lola. Voilà, Yannick WhatsApp, musique euta na lola. Tokomi na biso na suka vraiment émission na biso. Big salutation ya big manager, topesi yo mbote place Mon ozali, Diplo Junior. Valentino. Voilà, big manager Valentino, topesi yo mbote ya trop. Topesi mbote lisusu makasi na Yannick WhatsApp, Alain Salambi, l'esprit ou l'espiritas. En plus borid makala to te to ando dévoiler on va eh manager. Dévoilons. Mon Diplo Valentino, le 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 enlevez dollars, mama, le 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 ravadengado so mélodie eza wana mpe ozwa niveau. Tozokota na kati ya machine oyo Nayebisa. todécouvrir Ayaya. mosala ya ndeko na biso Gelor En Boussole. exclusivité. Merci mpona confiance opesi bato balandaka sa micro. Bacomprendre vraiment dose ya qualité ya mosala tosali, bapesa chance. Bato akofinga, bafinga te, basalaka bacritique na ndenge ya Ezalaka normal, critique esalaka mpe bino mpe bien. Biso tobukana te, wana Esalaka mboka na bino biso mpe te, bien, wana esalaka mboka bino mpe wana bien. Mboka na ngai. So bosa pene basali oyo critique, esala mpe force pour travailler bien. Critique, mais kofinga te. Nayebisa bato moko baza na kala trop, tomonaka na si tak tak, bon, on est Voilà. là. Tolanda na kati ya machine na sûr tokozongele soki lisusu abengisi biso. Ouais. Restez toujours branché na kati ya Sans Microbe TV. Bye bye, merci. Ça va. L'ambiance sera longue et populaire. Vous allez pas nous intimider. Voilà, au sol. Bonge, bonge, oh. Bonge, lobila, oh. Bonge, bonge, oh. Bonge, bala, nani abina te. Anokele, bonge, oh. Makonda vidéo. Blesse, bobo, pichu, bongo, Chulite, bongo, kese, chibambalo. Bonge, vita, chibele, ya, ya, ya. Yeah!